MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Bote bande MDG TV mafuta ya sika et zalinga wabino la grande dame mais nzambe mona papa mbolelanga bino les amis to lisusu et to ebisa bino que ceux qui to suite ya mambo ande on a biso Aïda toko ya ko pesa bino. De quoi il s'agit pour na bato tamuso balandaki épisode le lubusote kuna bo mona vidéo ya Aïda ezawana na kotaki on a tongoka ya lelo kuna bo mona vidéo ya Aïda ndenge azolela bayibi mbongo na banque moto mwa kena na banque abimisi une bonne partie en mbongo banque ebengie pour na website que je sais pas banque ebengaki ou bien aye certainement on dirait banque ebengaki je sais pas constata qui bon constata qui bon exact et bimi na banque na habité sur banque benga ou bien na je me rappelle plus mais na vidéo na so bokoti on a ça qu'elle bosso bon yo ka ndenge mo wazo expliquer a contacter banque pour na ko yebisa pour na yebisa banque ko tout na banque si réellement moto uti ko bimisa mbongo kuna parce que et salemaki ba 15h moto wana bimisa mbongo ba 15h et ya contacté banque ezali déjà ba 17h banque ebisi effectivement moto mo ayaki awa na carte na yo abimisi mbongo Aïda abengi selon Aïda na vidéo wana Aïda lobike avant na naleki na ye eleki ne ayebi bisika cha carte te avant na ba mbale alobi aza la seule personne à la carte na pin. Pendant qu'elle parlait bandeko, elle plairait à l'elaki. Et ça l'a vraiment passé. Comment on a commencé à l'ela. Et c'est par là qu'on a compris. Moi personnellement, j'ai compris que bon on est somme ya mokete malgré boy a pesa ki montate. Et na ba rumeur ngana yoki il paraîtrait et ça $20,000. Mbongo ba bimisi wana. Bon tout neza ba bimisi yango diku ou bien et salemaki na ba mikolo différent parce que ça fait $20,000 mbala mo na compte boye est-ce possible na ba poto kuto ba monter za limité à moins que ça par rendez-vous bon 20,000 na Congo bon na éviter ba mboko na mboko eza ba maramu nango et je sais pas trop mais na ba soupçon ndenge na yoki il paraîtrait bon on eza 20,000 wana yemoko apesa montante mais na kolela ya Aïda moi personnellement j'ai compris que mbongo wana mbongo mokete j'ai compris que mbongo wana eza mbongo mokete parce que soki ezaki $100 na ndimita nga bimsama ya miso et body language na ye ba réaction na ye ezaki clair que ezaki mbongo ebele et qu'est-ce qui s'est passé bandeko alobaki a koyela biso suite parce que tant on ko tout na banque par rapport à investigation banque ABC azon à lelo parce que c'était hier azon à lelo bango ba ko vérifier na caméra de la personne akenda ki na kati ya banque parce que montano bimission na cash machine était kota ki na banque abimisi mbongo ebele parce que na ba cash machine ba monter za limité tant akei ba bimisi les vidéos babimise les CCTV, bazui CCTV babimise les vidéos et elle reconnaît la personne et Aïda boko tanga kombo ya mutu wana. Mama, yo yaki ko yebisa biso, obeteli biso lisolo lobi na biso peke, okoyela biso suite. Sikoyo komi na suite boko tanga kombo. Et eloko nini, na webisa bino mutu ayebi Aïda mbongo bandeko. Na webisa bino munasuka mutu ayebi Aïda mbongo. Et là on eleki na vidéo ya liboso bokota la vidéo na pona batala ki ngote e ape molaite bon mona ngokara ni Aïda en larme bola na mambo komele bon mona photo yi deza na ndenge azolela boyo ka déclaration ya Aïda alobi boy na mwana liboso na zo ya famille na soki pa na famille na mutute na ndeko to osunga ko epole ngai na je me bats seul
na lukambo na pasi na zo ba risque o mata ba avion mbongo mutoki nanga alobi muto ayibi mbongo soto yebani te akuta na makambo akuta na makambo mais soki to yebani nzamba limbisa ye. Donc Aïda, ce que j'ai compris, Aïda, parce que tout ça l'analyse, biso ça l'analyse, et nous ne faisons pas des analyses bidons. Ah, tout ça la analyse réfléchie. Tant Aïda zo lobake, muto ayibi mbongo soki eza muto oyo ayebi, nzamba limbisa la personne. Mais soki eza muto oyo ayebi te, nzamba kuta na muto na onki no yiba mbongo. Ya ebele bongo et puis na ba forme wana, boye banate. Il faut savoir muto moko oyo yebi. Donc ce que j'ai compris, Aïda azalaki déjà ko soupçonner nani o ekokai kozala. Na mutu na ye. Azalaki déjà na soupçon mutu o ekokai kozala. Mais comme elle aime la personne, alobi ke nzamba limbisa mutu wana. Te nzamba limbisa te parce que eza vol. Normalement na logique bon, naka OP banque et ane loi au salate à moins qu'il y ait sa permission. Les amis, qu'est-ce que j'ai appris? On m'apprendra que Aïda a salé la likangu na procuration. Chéri na ye, bava na sependa kumoko ou encore ayara na yebite a salé la procuration. Donc les messieurs, il a droit ya kota na banque ya mbongo. Certainement, peut-être, moi, si à tout qui est-ce que yom toto soit bon et la personne a wanganaki? Certainement. Parce que tant que l'on est salemi, na mutu na ye, et quoi qu'on mata. Et c'est fort possible, pas tout na ye. Certainement, peut-être la personne a wanganaki parce que, preuve exacte. Donc, on est à zema yele mouké. Bandeko, vraiment, on a évité génération oyoyo. Eh! Mobali, famille liata infranté. Ozo ba risque. Yako pesa union soya yo. Jusqu'au point non talanga na kanti na la plus faible na mambo bolingo nzo ndinga na osoba lo biba classé ngana oza na ngata mso 100e parce que loko ngana kosango te ni na ndoto ni na moi ni na butu. Yana batu ba ebolinge, yana batu ngana lo biba yebi yana batu balinga mabe bazali Donc, alingi bandeko, na bolingo topia a motema, mais il y a de ceux qui aiment, na mi chopo, a pesaka. Tout, les boumounions soyaye sauf rien, corps, âme, esprit. Dans accord, tout ce qui est du corps, mi chopo, li boumou, makolo, nyonso, a pesaka. Nyonso, a pesaka. Nyonso, ya piaka, na bolingo. Mais, eza mabe, kolinga pe, ce que les kindelo et là on y a ce soit les kindelo les armes bé on monde français ba lobaga tout excès boutou tout excès nuit si kotan muto comme na niveau kolinga babolingo boye babolingo matsanza mais mafuta yango. Mais ça c'est un péché. Quel genre d'amour comme ça? Vous n'êtes pas marié, s'il vous plaît. Si vous êtes marié, devenez une seule chair, c'est tout à fait normal. Vos alliances sont en commun, c'est biblique. Bandeko, mobala lela a famille lela ta infranté ça peut fiancé te kalika moka chéri. Aux unions soyez au PCA. À ça la procuration. De les messieurs ana pin azana carte akoko taka bendi mbongo. Mais Aïda muto boye surtout dans le monde de la vie, dans le monde de la rando. Muto boye et le acte ya posé c'est clair qu'il t'aime pas. Alinga ote ala na opo na mbongo na yo. Et muto boye na ba monde na bino ba théâtre ba rando na ba ko utiliser par salio mabe. Ba ko bise que non moins 1000 yango moins 2000 yango tshela ida poison au leko akoleko kitoko. Ana souci noté. Bandeko muto sa la crise akoya kufita randa ndo sa live wana aolela. Et mobile wana zana kindoki tant wa ida sali programme ke fois ke de lobby pourquoi ke nata ko solana te no ezaki ngai. Bandeko basio même mibali tala bolingana avec modération balinga ma beboyete balinga ma et puis Aïda moi je te conseillerais Luka Délivrance quand on a bisaki ndeko soleil na pesa ndeko soleil conseil à Luka Délivrance. Toi aussi tu dois chercher la délivrance bandeko boyebi ba mutakalizaka Aïda période mo boy et après avoir kolandela
toyoko bato toyoko ba vérité eko bimake litango na ye ya poto moto asalaki makambo wana. Donc moi mobali moko boye alingaka Aïda pour utiliser fika Aïda na kombo bino boye bi Aïda na théâtre Aïda na kombo na ye le monsieur fongola na chaîne YouTube na kombo Aïda parce que yenda ndo gérer ngo yenda ndo contrôler ngo et fallait utiliser la petite pour na nini pour na kombo na ye mais na vrai alingaka yete abandi so liaka bambongo ye moko Aïda tuna te ti relation comme que moi bandenge ya kancha ki nota mususu que na se suivi e ko sala ke ba e ko kabwana so pe pona ba réseau songolo pakala na ko kabwana wana e ya monique no OK comme to boyani pe na baby c'est les carrières nzora ne mutu nzora ne étoile so ese peli nzora étoile so ese peli ndeko wana bandeko amutakaliza Aïda tout le monde a photo Aïda mabele libanda tout ça bozoyeba ils ont mbalo na mutasala ngo donc pour dire que Aïda a chance à bolingote et pourtant kutu mikolo a bendi beauté par rapport à tanga zayi moke makasi Aïda penza moi moi te même bo sentir bilembo bo moi c'est bimi cholestérol na sima et lèvres bombées pulpeuse ba teinture ba nini beauté penze bimiko wana pe na kombo omona na pe na mwa mike na yo mama nga nzambe na yebite bato mususu babi ko za lolendo ko sala lolendo na vite salela ki Aïda ko na niveau na yo vraiment obegara mibali o ma olanda et puis o pe mona mwana moke Aïda mokolo te wana na âge akoma désespéré te na vie mibali ba sara na no boy vraiment ba linga ona ba bolingo ba intérêt ba sambu sara o boy ma chérie Luka délivrance nzamba capable de faire mobala olingo na bolingo solo c'est quoi cette histoire mobala balo to c'est les procurations et les lotanda papolier et koyoka enenga zoloba c'est comme si on dirait pas tikine likabongo ke na ngonding elega na ngobongo nga so na grande sœur Aïda les amis croyez-moi na beta ye ndenge ba beta ki Louison et pas ya na ye Louison ba mutakaliza akoma pedula nzorande siko famille tellement yeba mbwana te grand frère à Louison moko kendela epa na ya sonné taka Louison ko fungola porte li kofi ya beta inkuba na France nga penza so Aïda zaile ki na ngai eke na zena ki sasa nga na beta croyez-moi de famille to na pasi e bela mbongo ko tindela ta leki no na poto au sala mobali procuration ki ne ko lia bambongo ya ofele mutu mobo oto yebi na biso te nga na ebite bato musuna mokilo so ba fonctionner ande nini ma sœur luka délivrance lukelo nyanzamba opeso mobali et na conseil pe ba ndeko misusu batikali surtout bana baso basela ba de mibali dépense on elika mususu c'est vrai so olingi mutu faut salela ko sunga ko salela bola moins mais bana basinde na ebite so na mokili mbezaka bongo beka na Congo o ba après ko prête ko sacrifier même bano bango baboti likola mibali na bango na ebite mobali onga na olinga oleka mwana onga na boti bandeko bolimbisa ngai bon je sais pas vie ya molayi il faut ne jamais dire jamais mais Théo nkolo yaka nzambe sunga obanto omona basi na bapoto bana ba mike ba kokina kotikala bango moko te mandimi atika bana na merci na bango moko pona ni parce que ya lingi likango moko boy na Congo mobali on peut babala na te et tant okende kuna c'est elle qui dépense pour cet homme first some recording amemele bilamba amemele mbongo ta mususu asombele mutuka wana ni sera po babete magoda cher mais franchement mais toi bato na ba très sérieux problème hey wana zwa kongoli mbongo bana nyonso akele yango na gigolo bana batikali ya ata mususu makdo apambo mo ba kota ngo ezate parce que mama tikele bango ba pati baliaka ba pati à part ba pati ba kalinga frite bane loro mususu te pendant 2 semaines yake yebi sengwe yebi lengie ta musupe 1 mois ko zonga kuti bana ba konda me bana bavanda na poto bino j'ai pris au nom de Jésus baba boza la exposer social boto la bino bana parce que vous n'êtes pas digne hier aux ala ba maman hey la femme congolaise moi c'est Sony eza pas ces ama ouais tina niveau haut en tout cas que Dieu nous vienne en aide siko Aïda yo oyo lelela biso et puis après olobi na biso ke
suite oye la biso suite on tango ke kuna ke kuta kezali kango na yo mobali oyo lingaka do moya ko exposer zate tu refuses de citer les noms c'est ça ma sœur na ebité sona lobani et tango zo lobake nzambe moko ayebi parce que asali vidéo ya mibale pour dire que na marambango nzambe moko ayebi nzambe kara atiki nyoso na maboko nzambe maboko bakati ete mozazoba ozazoba maboko bakati ete ozazoba quel esclavagisme o molimo servitude o mama olanya te ya kutu eza moke ezalata bandeko no te balia mbongo ngo me mutu mususu mutu oyo a contribuer ni na ebite ata na linzaka te na vie na yo mutu mo bokutani na bino e yo nde mutu bandi kutu kosunga ye kosalela ye na place ya salela yo et tu vas dire que bakati maboko te nzambe moko nzamba kokota ngo te parce que nzamba ke la justice na tina tu peux bien porter plainte bakangi epé afuta mbongo wana parce que mbongo ebele wana bendi yango ka lobby na ndimite mbongo ngo eza suteka na minitio po soki aida ebisa zo msele mbongo na ebika okosa akoloba ke mbongo eza te mais soki na minitio alobi akene likolo mbongo wana ko bima et na modèle ka zo lobela ana c'est clair que atiki kalika mango eleka ndengona ke ba pété au mona pe bolingo ngo continuer ba basi bazo ba bon ne obolimbisa ngai mais toyebi ba makambo toyebi ba makambo bana basi ebele bakufa likolo ya mibali so bolandele oka déjà buzobe bandaka kala to beteli bino masolo bana basi babeta bakufa na bankuba oka 5 à 10 ans passé mo bala bandaka déjà ko abuser ye mais tellement ya kufeli bolingo ti akufi pe bakundi akoti na sa mabele atiki bana so bolandeli pe bomona peke libala ngo pe ekufi pete azaka na mwa benga ngo nini ba mécontentement et ye wana ya kosi non chéri désolé na kosala ngo susto monyo yebi et na se ya consolation na ale niatie mwa moko mwa mibale anga nzamba lola onkolo loda mesiona so mais batu bazana mokili to keseni vraiment mbongo apasi quoi bande ona mokili oyo eloko facile ezalaka te ata kutu mbongo akisi ezalaka facilité bandeko mbongo facile ezalaka te mutu akosa bino te nayoka langage oyo trop na bato balingi ve ya facilité balingi mbongo facilité y a pas l'argent facile ça n'existe pas au contraire kutu mbongo bino bobengaka ya facile nde ezalaka pasi koleka eleki mbongo nga nakenda kotelemela na cuisine pendant soki 3 heures du temps eleki yango na pasi bambongo ba porta-poti bambongo prostitution bambongo ya oh non il faut la mukora na minuit il faut ça la prière bambongo ya oh non moni mbongo wana tango ça la formule wana après bambongo wana kuto ezalaka ya ba pasi koleka o ya biso ya bakayu oyo y a pas l'argent facile mbongo nyoso ya ye moko alobi yango ti nazo ba risque komata ba avion OK côté mo parce qu'il faut que tourner siko mutu mo ya leli mbongo so nde bazolo bana so eza 20 000 ya solo c'est fort possible na bika batumso ba su 20 000 non attendez ya likamba mutu ba aida déjà ba vandisa masolo na monde à théâtre et baza pe ba fille moko wana ebele ba mayele ba tournera pe na mbongo azozo wana ezaka te ke azelaka azwa na théâtre non baza tamso na ba business na ba mike ba salaka tamso atindisa biloko ne na Dubai atekaka biloko ne na Turquie atekaka surtout ka déjà na kombo na bato basomba pona kombo na ana ba fan na ye c'est possible so pa mayele ayebo mbongo c'est possible azana ba monta wana manika ke France azongi bino bomona ngo eloko moke omoni bato ebele bomona esa likutu bien afungula brèche bandeko na nga ya poto bino bato bozana baloyenge na pekisi mutu akabela mutu te na pekisi mutu akabela mutu te mais bato ebele bazana baloyenge surtout so bamoni mutu na Afrique mutu so aye poto bato bakabela ke sute o artiste auti Congo aye o musicien o nini bato bakabela bango sute bapesaka na bango mais koma ya mame parce que akonomi na terrain aluka ye moko parce que ambongo eza pasi mais bato ebele bakanisaka na Afrique bato bakembaka ba artiste bomonaka ba chroniqueur et les autres bato ebele bakanisaka no bakembaka nde biso tokembaka na bambongo pasi ya poto rien au monde ba onde bazana il suffit alelisa singa so abengi 10 personnes ata soki bango nyonso ba 10 bakopesa ete 4 bakopesa ata mosu ata mo $20 na moto on comprendre oka pe na kidiba pe na semaine moko se retrouver na $100 yaya yo vana na poto pozwa 80 €.
Parce que 100 $, on est à peu près comme 80 à 85 euros. Pour eux, 80 ou 90 euros. Aux gens, on a matolo. Ok, nous bêta caillou. On comprendre? Il y a un moment où poto bakabata 10 euros bakabaron difficilement. Pourquoi? Parce que bon, on a passé. Les amis, je disais que mon apoto est bon à passer. Et bande ko mingi bo mona na Afrique wana, au chroniqueur, au musicien, au porte-parole, au comédien. Ba kemba neti bisote hein. Yango moni belé anatina okene ko luka musala te. En fait déjà ba sala ya musala. Et ba ganyambo na ba forme belé. Surtout ba o déjà ba si ba vandisa combo, ba saba manika ye poto, mais azongi ki sasa bino bo mona welo moke. Maniqué, je parle de maniqué. Manika ye poto et puis abano pressé hein. Alobi nazo on écoute à mobile nanga. Azonga écoute à mobile na ye aleki na ba émission a vanter ba bilo alati ba prix nango. C'est vrai ata aussi ba prix mais ba kabeli ba tunyo ba linga ke wana. Oh aboira ba mabanga ba pese mo ba 20 euros ba 50 euros ba 30 euros parce que Congola linga abi mabo c'était abi ke yo vana na Congo zozonga. Oye ba ke no ya grand prêtre ya prêtresse. Moi ba 100 bimi. Je crois kangisi. Nena banovana na poto na 1 mois soki 2 mois ba beti wana. Gaz a sombite, courant foutite, ma moto foutite. Ezaki gratuit. Gratos. Allez gratos. Allez frites, allez hamburger. Allez ba kabele ba make-up, ba pesiye, ba perruque, ba pesiye a ofele. Et tant a ebisus que non, na Congo na ya na chaîne na YouTube na moi, zo atam mo 700 na e. Non seulement ça, sera belé na singa parce que déjà mutova na yemo parce que manike ana bana te robola bana ba koli ah bana bishko mi balé mike moko mi balé comme ça prince tata mbimba o mususu azala ba makango ne partout na ba poto o mususu kuto bala Jonathan ana mwasi na ndako na bana ana jeune fille na za ba plus ou moins 16 ans comme ça ou 17 ans na ebite na sima mwana na so mwana musu azali. Avec 100 $, tam soute ya belé provision na ya 1 mois et ana sac ya semula ana sac ya loso azana na carton quiz ana rama Thomson bah oui je vous dis vrai na 100 $. Toi bi ba prix te toi bi ba prix toi na ba famille kuna so sombi 5 litres ni a huile a chewana et peut-être ça mususu au permettre moi tomate moi litungulu sera na besoin mais reste ba bon on a manika uta okuta na mama Denise boyebi bon ansi manike penda kutana Denise atike bongo yemo wa betela ngo batolo abiso ba manike o to ba grande toi ba tout toi ba étoile akutana na mama Denise a bambula soki moi combien manike tant azui mobali awa tant ba osala célèbre émission on a zora tant osala ba émission ngote ezana bande ko manike mo ba matana live moko balobi to solo banae aya na poto atinda ta prince atinda bana et puis yemo ya pe poto mais on ira zoyo kate mobile wana ya aussi simbongo nyonso azana 16000 anobeta tola na 16000 wana certainement azoki ba mbongo wana et pas tant akene pa mama Denise na moi mike na zala nango ka ba période wana bakabela manike voiture ngauna ngana saela ngo émission bakabela manike voiture ba IST na bango na so ba IST ba benga ngo ba ketch ba kabela manike voiture ya bien ya propre occasion d'Europe mo ya kitoko eza mo muke ba size ba IST wana nga la na émission na ngakut na saela ngo émission mais na zo itante ba kabeli les amis mutu poto akabeli manike voiture donc ba bato ba kemba te comprendre ba bato ba kemba te et bazwa na facilité na ba facilité modo so amayele aida ko ipe kozana ba montana a rosa pena ba montana so amayele aibo bomba mongo aibi pe ko tourner a kozana ba montana parce que na yoki bata je fais 1000 wapite comment la ba on est biso atteint au 1500 € mbongo sili na ba facture na rolia au kanisa pe Congo mabe na fin motika na loroté c'est normal na Afrique via facilité na Afrique via facile na Afrique via difficile ndenge za na potote en Afrique via difficile des en apototé. Donc c'est fort possible. Si comme tout le monde boyaye, à mon élipacité, allez on bon on sa sisio lo ba ke non zamba zali. Ha!
Aïda, Nabitana Lobani Banderonanga, j'espère que j'ai tout dit. Oh, pas aux conseil. Oh, Monique et Azwa Maele. Azui Maele. Banderonanga, abonnez-vous massivement sur MDGD TV Mafuta Sika. Quant à moi, mon numéro, si m'a de bonnes choses à vous, que Dieu vous bénisse. Merci, au revoir. Bye bye. MDG TV, une chaîne Want pour la cause de Christ. Mafuta ya Sika, Mafuta ya Sika, Mafuta ya Sika.